www.avisdupublic.org. Ah, ne zappez, ne zappez toujours pas, ne zappez pas. Zip and wait. Avis du public. Oh. Didier Masuki, le plafond de Switzerland, la hauteur interminable. Didier Masuki. Oh, la Bible. Tu veux manger piment dans ma bouche? Mouillé, c'est mouillé. Il n'y a pas de. Tu veux manger piment, tu veux manger piment. Toweli nini papa polimwa obebisi alliance na biso elifalanga. Eske ozali koyeba sabotage oyo basali mpo te tokabwana? Papa fanda na ndako obanza mpe okanisa. Boyebi émission na bino epesa bino toujours bainformation ya frais. Oyebi lisolo nini toza mikolo na émission ya vie du public ya mibali ya poto. Mibali ya poto, tokocontinue toujours émission oyo. Bandeko basi bakolobaloba mpona nini tomesani kofinga bango, tokocritiquer bango ke bamomi ya poto boye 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 boye. Na minute oyo bango mpe bazorépondre mibali ya poto. Alors lelo émission na biso eyambeli bino moko ya baninga na biso mwasi, ye mpe alingi arépondre sur mibali ya poto po tomesana kocritiquer bango trop, tout ça, tout ça. Nakozwa bino tsa mingi te, tolanda bongo na nzela bilili interview ya ndeko na biso mwasi na sujet na biso ya lelo, mibali ya poto. Ma sœur. Bonjour. Merci na ndenge ondimi korépondre na invitation ya émission na biso ya lelo ya avis du public oyo esalami na ndeko na biso Didier Masuki na Suisse. Toza na sujet moko tokodébattre mikolo, ezali sujet ya mibali ya poto. Mibali bafingi bino basi mingi, bacritiquer bino mingi comme quoi bopesaka mibali ba 500 mètres, kobengana mibali na ndako mpona boganiaka bapension alimentaire. Bolongwa na kini, bozalaki bien na baAfrique, bokomi na poto, poto ebebisi bino. Alors yo en tant que mwasi, likambo ezoconcerne basi, nini okoki koloba mpona likambo oyo en tant que mwasi? Tobana na likambo oyo, tobana par exemple na mibali oyo na ndako alingi kosala te. Mobali mosu alinga kosala te, yo mwasi obimaka ntongo, ozongi ti pokwa, okoma kosala nyonso, ozwa place ya mobali. En tant que femme, okosupporter ovanda mobali ya ndenge wana okoma? Bon, question na ngai ezali boye mpona mibali ya poto. Mobali azosala te, avandi. Deux fois eza na bandakisa ebele. Eza na mobali mosusu na vie ya lelo ya poto, misala ekomi mpasi. Des fois azoluka misala, azozwa misala te, là c'est autre chose. Et deuxièmement, soki nde mobali oyo vraiment alingi na ye kosala te, ke avanda na ye na ndako wana, eza malamu te, parce que devoir ya mobali nde motu abimaka ke koluka mpo aya kolesa libota na ye. Réponse na ngai eza yango wana. Te, mais mama, mobali mosusu, toboyi te mibali misala ekoma mpasi, mais un mois aluka mosala, azwaka te, 2 mois azozwa te, 3 mois azozwa te, 4 mois, 5 mois mo te, ekomi quand même eloko mosusu. Soki epesi ke mwa un mois emona te, après emonani, oui, mais mosusu mwa avandama boye 5, 6 mois, une année avant na ndako, quand même eza quand même mingi, eza mwa mpasi. Na poto oyo misala ezalaka quand même ke une année azwaka mosala ata avanda kaka. Nini okobana yo moto wana ekomi quand même exagération mpona mobali? Oui, c'est vrai que comme exagération, mwasi na mwasi aza na ndenge na ye akoki koréagir, hein? Donc soki mobali ndeti azosala nko, eza mpe bien te mpo ozonyokola moninga mwasi. Bon, mais toso oyema na ka na yo epa na yo na mobali alingani ma kosala te, c'est pas ko azoluka, azozwa te, mais alingama mosala te, amesani kovanda na ndako, azotélécommande, azobeta tututu. Yo uti mosala, oye, en plus faut lambela ye, il faut salela ye nyonso. Yo matanke yo mpona ekoyeli yo ka ndenge wana? Bon, soki ekomeli ngai, bino bobi basi ya poto bapesa mibali ba 500 mètres, omoni te ke so na bino réagir mal, esala biso mpe mobulu na kati ya couple. Alors ntango esala mobulu, soki ekomi intervention ke polise aya, nga mutu natia na otia 500 mètres te. Donc eza mbila nde moto atiaka 500 mètres mpo mobali azala ailleurs. Donc na ka wana Mais avant mbila tia na kati, avant mbila apesa mobali 500 mètres, c'est-à-dire yo moto obengani, epesi makelele, epi mbila ye. Oui, c'est vrai, là tu as raison. Oui, c'est vrai, mais bomeka mpe kosunga biso basi, toza bandeko na bino ti, toza bandeko na bino. Donc soki mobali ozwa mwasi lokola ndeko na yo, ozozwa mwasi lokola ami, vraiment je crois que ekokóma na situation wana te. C'est ça mon réponse. Te, oyo eza émission ya vie du public. Public ekozotala, eza mpona koteya public. Bimisa vida, par exemple biso mibali, olingi toyedaka bino basi en quoi? Donc obimisi baki mibali na poto, fo bozalaka boye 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 mpo epesaka biso basi tobenganaka bino te, toswanaka te, boye boye. Non, c'est pas ça que mibali bozalaka boye mpo biso basi tosala bino boye, tozongisa te. Couple nyonso eza na problème, mais eza vie du public mpona mibali ya poto oyo balingi kosala te. Donc naza na ngai bacommentaire mingi ya WhatsApp te, mais problème eza wana kaka bino nde mibali, eza devoir. Donc même na kati ya histoire Bible, devoir nde ezali papa moto asimbaka libota. Donc papa fa akende koluka mpo ayela mama na ndako. C'est ça la réponse. Te, mais soki azokende koluka te, bimisa bina mpo na yo. Sikoyo te, papa, nga na osala nini? Na ndakisa baninga oyo baza na situation wana, nga aza situation wana te, mais na baninga oyo baza na situation wana, osala nini? Nga na place na ngai na osala autrement te, mais eza nde bien te mpo ozosunga moninga te. Omoni, donc ozonyokola mwasi, surtout na baclimat oyo apoto ya mwasi akeka kosalaka, yo mobali ovandi na ndako, esalaka vraiment propre te. Mais esengaka dialogue, mobali mpe akoka kocomprendre ke eza devoir na ye akende koluka mpo aya kolesa libota na ye. Bon, toye siko na makambo toza komona bandeko nyonso mibali na poto bakosala. Asalaka na ye, oui, azwaka ne mpe salaire, mais mwasi amona salaire wana te. Azwaka nde masalaire, kende nde kosala tous les jours, agana mpe mosu bia o moke, toboyi te, azwaka nde mpe salaire, mais mwasi amonaka salaire wana te. Akofutela mpe ndako, toboyi te, afuti nde ndako, oui, mais esuki kaka wana. Ayebi teke mwasi baza na besoin argent de poche, faut kosala boye boye, bana faut bakende vacances, tout ça, mais mibali akosala na koki wana te. Yusu, atanke mwasi, nini okoloba? Conseil nini okopesa na mibali ya ndenge wana, mibali ya poto? Napesaka conseil bazala exemplaire na kati ya libota, parce que bamakambo wana nyonso mpe bana bazobotama, bazokola, bazomona. Donc na suka esala propre te. Donc nde kaka nauti korépondre ke devoir ya mobali, ye fa asime na tout. C'est vrai, soki mama osala na ndako, budget ezala calculé, mais soki eza ke moko azosala, moko azosala te, naoloba na ka ya bandeko oyo baza na situation selon question tuninga, parce que nga asalaka, mobali na nga mpe asalaka, toyeba ndenge tokogere budget ya ndako na biso. Mais c'est vrai, eza mpe na bacouple mosusu bambongo mibale emonana te. Donc wana eza bien te. Yango wana emonana mpe ekóma ntina niveau ke mbila aatterri mpona likambo ya 500 mètres. Donc mwasi, c'est-à-dire mwasi asiliki, atombola komi na Mwasi asiliki ou bien mwasi mpe akoki koconseille, mpo mibali misusu mpe bayoka basi na bango te. Mwasi akoki mpe koconseille mobali, aotalisa mwasi ke tala boye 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 boye, mais mibali misusu mpe bazalaka teti. Omona botie compréhension, mo lokola okitisi ye, osali, ozongisi boye, yango nde sema sikoyo zizani na kati ya couple ti ekomaka ya makelele. Bon, moko mpe soki ameki kogarde sang froid na ye te, à ce moment là nde ekenda mosika ke ya koswana. Soki mpe bokitisana eza te, nde bakóma ntina niveau ya bitumba. Mbila mpe aye, bon, mbila mpe lara ayaka, azala na besoin atuna mwasi te, parce que mbila soki aye akuti ke mobali agresse mwasi ou bien boye, effectivement, donc bakolongola nde mobali, mpo bayebi ke mobali azalaka makasi koleka mwasi. Donc mobali nde batiaka ye de côté ti boluka bo arrange et puis dialogue ekota. Mais tosalaki émission moko, ndeko mwasi moko alekaki na émission, ye alobi mpo na ye na ndenge mibali ya poto, mibali ya poto mosusu oyo eza émission eloba vérité, ebomaka te. Na niveau ya rapport sexuel, na niveau ya ndako ya mibali ya poto mosusu baza kokoka te. Yango mpenza kopousse bango bakoma neti bateti, akokoloba te. Bazomona mobali akoya boye, aza na besoin mobali na mbetu, mobali azokoka te, aye ameli masanga, alali na ye. Atange femme, eloko wana mpe yango tokoki koconduire bino na niveau wana bokoma bateti mpona mobali, po niveau sexuellement azokoka susi te okoma. En tout cas, nakoki kopesa kuna réponse wana te, parce que ngai arrivela ngai te, nayebi te, naza vraiment commentaire te na côté wana. Mais okoyoka koboya mpe mobali te mpona sexe. Donc eza badésir moko eyaka mpe ekenda nango. Faut koluka toujours koarranger, dialogue nde tosenga, nde dialogue, même na baninga basi, même bino bandeko ya mibali, dialogue eleki nyonso, parce que ntango dialogue eza te, yango wana omoni eyamemaka bato na niveau wana. C'est tout, dialogue. Alors ngai nayebi ke nazali na nsima caméra, naza na faire toujours partie na groupe ya Avis du public. Nanga tuna mwa Mireille question moko, parce que mpona na oyo etali ba 500 mètres mpo namoni ozalaki ma un peu clair te concernant baréponse na yo. Natuni mobali oyo pake azozwa mosala te, mais mpo na ye mosala, ngai nakobaka ye wana, ngai te. Donc tala kaka sikoyo mobali ya ndenge wana, moninga no mwasi atie 500 mètres. Yo sikoyo na avis na, mpo eza avis du public, na avis na yo olobi nini? Eza sort réservé na moto ya ndenge wana to eza injuste? Question tozoyeba yango wana. Yo osala yango te, mais soki moto abongo aboyi nde mosala, mwasi aloba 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 te. Sikoyo mwasi adécider katie 500 mètres. Toyebi ke moto atiaka 500 mètres eza juge. Juge moto aloba: bon, topesi yo sikoyo 500 mètres. Après police appliqué yango. Alors totuni: est ce que moto oyo bapesi 500 mètres ndenge wana, sort wana oyo eza réservé mpona, eza juste to injuste? Mais ça dépend du cas, hein. Oui, ça dépend ya cas, parce que nga napesi réponse na nga. Donc ngai earrivela nga te, mais eza na basi oyo earrivela bango. Mais naosenga toujours dialogue. Ça dépend mpe ya mwasi ndenge nayaka koloba na mobali na kati ya ndako. Soki ozoloba na ye insolemment, donc omoni mibali mpe baza bato mo balinga toujours kozala likolo. À ce moment là nde etrouva et comment je peux répondre? Donc esemaka mpe couple, na kati ya couple, bamibali mpe oyo baoyoka ke boza na situation wana oyo ndeko mobali azotuna nga, boluka quand même kozala un peu responsable, parce que devoir ya mobali eza abimaka, azonga, surtout na situation ya poto. Même mwasi soki aza na bana ebele, azoki esala, c'est la souffrance, hein? Eza souffrance, parce que biso tosouffraka. Faut kipe bana defa mwana butu alali te, ifo tika papa alali mpo loba oke mosala. Mais ntango yo ozolala, moninga okipe bana, azonga, aya osala ménage, yo ovandi na yo kaka na ndako, ozosala no te. Vraiment, mpo na nga eza injuste, mais yango nde emema quand même ntina séparation te ou bien ekóma likambo ya mbila te. Donc boconseiller kaka, naza likambo mosusu naloba te. Faut toujours le conseil et puis dialogue. Ah d'accord. Ebongo sikoyo toke na mibali oyo peut-être balingaka koaider basi tie na ndako oyo etali ménage. Enfin, omoni ke awa toza na poto, misala ezala lemtu moto ndenge olobi wana, okouta mosala, ozongi, il faut peut-être osala susu ménage, tout ça. Mais mobali afandi wana, alobi ke mpo na ye wana eza mosala ya basi, ménage mpona basi, ya koaider yo te. Mibali ya bongo, est ce que soki mwasi atomboki to abengani ye na ndako to amanquer respect, yo d'après ton avis olobi nini? Na avis na yo olobi nini? Est ce que mwasi wana aza na raison, asali bien to adépasse un peu balimite? Bon, eza pas problème ya compréhension, hein, parce que ye mo mobali oyo aza souci ya mwasi na ye. Donc ntango aoya na ndako, aomonake mwasi aza débordé, aopesa ye mpe coup de main. Mais mobali oyo vraiment ke avandi kaka, aspirateur te, eloko moko te, kaka mwasi nyonso asala, vraiment dans ce sens là eza mpe bien te, mpo ozodétruire quand même moral ya moninga, nzoto ya moninga, mpo touta misala stress, toki mpe bana stress, tozobotana mpo to climat ya awa mpe. Donc ebebisaka mingi banzoto ya biso basi wana. Mpenza ozosunga te. Mibali oyo basala yango te. Ebele bakomemela basi na ndenge Afrique, bakosalela awa, basala eloko te, avandi aidame mwasi te, tout ça. Oui, là c'est pas bien. Donc na cadre ya bolingo nde balobaka femme soyez soumise. Donc na cadre ya soumission, okondima kaka. Babi femme soyez soumise, mais donc dans ce sens là oza souci ya moninga te. So mobali asala bon, seka alingi yo te. Toboyi te ke eza yango mosala na bino te, ménage, tout ça, mais ne fût que aider, ata pele moko, aider mwasi na ntango bacourse, kouti mosala, bona aider, parce que mama osala trop. Toza na bana 5, 6 na ndako, donc outa mosala, osalaka yo moko wana, vraiment bozodétruire mpe biso bandeko na bino basi, parce que toa bandeko na bino, totiki bafamille na biso baza mosika na Afrique. Donc nga na ozwa lokola ndeko na nga mbali, yo mpe ezonga lokola ndeko ya mwasi, mais soki tokomi lokola deux adversaires, là c'est pas bien. Na kati ya couple eza vraiment malamu mingi te, memaka barancune banini, c'est pas bien. Ebongo mama Mire, tonto tuna: est ce que yo, zala franche, est ce que okoki koloba mpe bacôté positif ya mibali ya poto? Po tolobaka mabe, po moto atalaka mingi mabe. Est ce que yo oza mwa bacôté moko positif ya mibali oyo ya poto? Peut-être na Afrique banda kosala yango te, mais a mpe bakoma kosala yango.